Cour pénale internationale ekateli mibu 25 na Dominique Ongwen, mokonzi ya kala ya LRA, Armée de la Résistance du Seigneur, batomboki ba Uganda. Etumbu yango epesameli ye mpo na mbeba ya bitumba mpe ya bomoto. Ezali etumbu ya monene koleka CPI nanu ekatela moto te. Bayi PPRD bapameli botiami ya bokonzi ya Kanza nsima na bokweyisami ya Zoe Kabila bo mokambi ya Tanganyika na bayike ya Assemblee ya etuka eye. Ata bayike ya ngambo ya Union Sacree mpe bapameli lolenge bapesi te na Zoe Kabila, leki ya mokonzi ya kala Joseph Kabila, libaku ya koyanola na bakeli mibeko ya etuka. Pentagone to ministère ya bobateli ekolo ya Etats-Unis elobi ekopanza te fusée moko ekolo Chine etindaki likolo kasi eyebi lisusu kokamba te. Esika fusée yango ekokwea eyebani te, yango nde ememaki station spatiale ya Chine olikolo mikolo mileki. Mokonzi ya kala ya Burkina Faso Blaise Compaoré akutani na Abidjan mpo na mbala ya yambo na motindami ya mbulamatari ya ekolo na ye wuto koleka mibu 6 abenganama na bokonzi. Mbulamatari ya Burkina Faso elingi ekokisa elaka ya kozongisa ye ya mokonzi ya mboka Jean-Marc Kabore, kasi Blaise Compaoré esengeli asamba na bofundami ya liwa ya Thomas Sankara akitanaki na ye.